En oui, je sais, il y a un Dieu dans les cieux qui défend toutes mes causes. En oui, je sais, il y a qu'un Dieu dans le ciel qui défend toutes mes causes. Peu importe, il y a un Dieu dans le ciel qui défend toutes mes causes. Peu importe, il y a un Dieu puissant dans le ciel qui défend toutes mes causes. Voilà, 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 voilà. Bon week-end à tous et à toutes. Bon week-end chez vous, bon week-end en famille, bon week-end en amoureux, bon week-end entre potes, bon week-end entre frères et sœurs, bon week-end à l'église, bon week-end par-ci par-là. On vous dit un grand merci. Merci d'avoir choisi Vérité News à télévision pour vous informer. Laissez-moi vous dire bienvenue chez nous. Nous sommes un week-end jour pour jour. Laissez-nous se souhaiter un heureux anniversaire. Batuto babotama lelo. Joyeux anniversaire à vous. Que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire. Que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70. Nos sincères condoléances le plus attristé de ma famille, tout baza éprouvé. Babou va être cher na bango. Nous sommes de cœur avec tout le monde. Babou va être cher na bango. Je pense directement à ma grande sœur qui est sa camarade na kombo ya Lydie Ebeka. Babou va Lydie Ebeka na Kinshasa. Babou na Bandal, na Lydie Ebeka na Mbinza, Mbinza, je crois Gramalik. Voilà, babou Lydie Ebeka na Mbinza Gramalik. Kotika biso na Kinshasa awa, paix à son âme. Je prends les condoléances à baninga nyonso Lydie Ebeka, na famille ba Lydie Ebeka mobimba. Nous sommes de cœur avec la grande famille Lydie Ebeka. Voilà, je vous dis courage, courage. Nzambe apesi, Nzambe azui. Donc je suis de cœur avec la ma grande sœur na nga, je loupé tout ça. Am camarade naye. Voilà, laissez-nous aussi souhaiter un heureux ménage na batu tout ba ko bala lelo. Heureux mariage à vous tous, bon profiter na libala na bino, bonne fête à tout ba ba fête anniversaire lelo, il y a baptême, il y a 10 ans de mariage, collation, tout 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 tout. Je vous dis un grand merci. Voilà, vous suivez Vérité News officielle. À la présentation, c'est votre humble serviteur de Karibashia, l'homme de Boye Makamboeza, garçon 1m70 par choc, Kingo Mwambe. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément du bien. Merci à tout le monde. Je vous demanderai de consommer cette film de Amour, Trahison, Séduction, Nakata SB, avec en participation de Flavien Mwaba, mon président, tonton Sherika Toumba, le tonton de tous les Abakouk. Un grand merci aussi pour votre participation. SB et Moko en personne, Michou Mbembe, le diamant du président, Best Mbala, Azapewana, Paco Rabani, Chapelet aussi, ebele ebele ba grâce. Donc bref, bato bana kati ya film wana ya kati ya Amour, Séduction, Trahison, vous consommez mpenza film, ça, ça, ça vous fera énormément plaisir. Na kati ya SB avec Sila Bisalou, le numéro 1 de tous les Abakou, comme tout tout ma boké numéro 1 à moko, c'est SB Sila Bisalou, le numéro 1. Merci aussi à tout le numéro 2 Carré Bachia, Mobalia 1m70. Amona feti te akei. Balataka ti. Badoka ba grande dame nde balata ndeni. Balataka. Omona Vanessa Batus te. Nalataka veste, nalata yo na omonaka na veste te. Eh, namona wana Kenzo e na veste te. Liza McDowell. Mwasi Nzambe amona matanga te, amona feti te akei. Amona eloko te. Amona feti te akei, amoni matanga te akei. Yo à boire et à manger dans c'est parti. Il y a à boire et à manger dans ces parties. Na yoka batinga nga nka lobe nga dekare yoka likamwa bilika munene boy. Ozali ka munene. Ozali ka munene franchement. Amona feti te, amona matanga te, panneau publicitaire. Donc ye katafala matanga, e bata masa nga Dorcas boloko ko na pese mbote. Katafala ma matanga, ya mona matanga te matalana. Amona feti te matalana, to kono likambo. Ah. Amona feti te akei. Abipe. Eh, ndo tiaki boye tosani tobetana. Nabangelaka nzoto oyo. Te nabange Liza e. Mimi lobi da osala BBS soki bebe. Liza na mokili bato bazoyina nga kaka pour rien. Nakomi kobanga ti. Moto atia loboko abeto bo nzoka anzube. Abeti ka atoboli to. Nyonso bana tata moko mama moko tokopotana kaka esika moko. Mokili nde ekomi mabe. Mokili nde ekomi mabe. Mokili eza nango bien bato nde. Kasi yango tolobi ti ekomi mabe parce que biso tovivre na mokili tolingani lisusu. Nalingaka mwa mwasi ya théâtre oyo nani Sila. Alobaki tout le monde est hypocrite, nzoka mokili mobimba ba hypocrite. Tout le monde est hypocrite sauf Dieu. Mokili mobimba, tout le monde est hypocrite. Donc hypocrisie eza qualité ya bacongolais, eza qualité ya mutu ya nationalité nyonso, mutu na communauté nyonso, bahypocrite bazala. Soki en voulant la pourquoi abaka tout le monde est hypocrite, bomi okanga lelo Jérémie hypocrite ya likambo nini? Bomi kotya Jérémie singa na kingo, bomi bopendre ye, bomi bosuspendre ye na ekulusu. Tandis biso badekare toza, tandis biso badekare toza te. So toyamba Jérémie, biso toadopta Jérémie kaka bongo, parce que mutu tout aza hypocrite à l'exception de personne. Tout le monde est hypocrite. Osila hypocrite, osila hypocrite, bino moko bahypocrite ba numéro 1. Boyi bon vouloir na Jérémie pourquoi? Ntango Jérémie alobi likambo, sila moto alobi, alobango r. Jérémie abi que tout le monde est hypocrite, bomi koyinayina Jérémie kaka pour rien. Jérémie asala boyo, asali jeton, asala film ya bobaki no jeton. Finalement bolingaka nini, famille maboma? Surtout bino, eza ma ya bino mpenza, bolingaka nini? Jérémie asala boye, toyebi ke bolingaka no Jérémie te, toyebi, toyebi ke bolingaka no te, toyebi. Ayebi ke bolingaka ye mpe te, ye moko ayebi, aboyi te. Siko boevite ye, boevite ye, boevite ye, boevite ye. Nazalaka bahypocrite, ata yo mpo oza hypocrite moko, nga mpe nananga hypocrite, aondimelanga mpe. Ata koseka na nga oyo omonaka ebimi mabe. Babiso oyo, oyo ozoseka, ozoseka kisongisongi. Likambo ndele boye boya ye nango maso na seki oyo nabwaki jeton, naseka boye oyo dekaka abwakeli famille libota, naloba boye. Finalement nasala nini, bandeko ya bapangi ya munu ya Vincent, bampangi ya munu ya Vincent Dekaka? Naloba, nakoma so nalobi, esali analyse oyo Dekaka olingaka tata bele te, oyo Dekaka okoma bake bato bajeton, oyo Dekaka boye elobi ata Jérémie nakoseka ekomi problème. Siko finalement rc lobaki tout le monde est hypocrite, boyokaka te. Tant si lobaki que tout le monde est hypocrite, botyaka bacoton na matoi, botyaka bacouton na matoi to mpe nini? Fait on rappeler que tout le monde est hypocrite na façon, na lolenge kani oyo bata baswahili, na lolenge kani? Parce que tout le monde est hypocrite, bomi ko en vouloir Jérémie, azo savourer succès na ye. Botika savourer succès na ye. Ya succès eza pasi, succès eza pasi ya bato baluka basuccès, bayebi succès eza pasi. Boto bato bakoma bacélèbre, bayebisa bino succès oyo, succès eza pasi. Okomaka, Bible ekosa que vous aurez les ennemis de vos propres maisons. Tala lelo Jérémie akoma na baennemi ya ndako na ye moko, ya famille libota oyo bakoma kobundisa place awuta. Tala ndemo so moto akobundisa makasi ezaka oyo ozalaka pembeni na yo. Nalinga elo moko Josmania Malika alobaka baka décarré, baséparation mosusu na vie esengaka ekoma mpona ozwa bénédiction. Josmania Malika, mama na Keylor na Victoria, abana ngai, petit na ngai décarré, baséparation mosusu na vie il faut ekoma mpona omona loboko ya Nzambe, omona élévation quelque part place okokende. Abima mosusu ekoma lo na vie. Lelo Jérémie soki ase séparaka te na famille libota, aka lelo Jérémie akakoma na 11 oyo yesanga. Eske Jérémie akaza na 11 oyo ebesanga mutu nini akama na famille libotaka na 11 na Jérémie? Mutu nini aza na pembeni na famille libota na 11 na Jérémie? Namoni mutu te, namoni nanga mutu te aza na 11 na Jérémie, apusa ata na cheville ya Jérémie aza te. Na bango tout, na bao balobelaka, na bao balobelaka ye, na bao bacomédien, na bao bazala pembeni, namoni mutu na 11 na Jérémie te. Na minute oyo na bagag numéro 1 c'est Jérémie. Ata ozalaka oyo famille libota oyo Abakuk obo yango so bongo, soki ya motema mabe, totie polémique de côté. Lelo Jérémie exploit enécessité la ye bitumba par-ci par-là, bozoluka mwa balo boyeba grandeur ya spiritualité na ye, bokocréelaki baproblème oye kutu e ye soki boye yaya kutu kutu be soki arapete mpe esala likambo yango ti bon makasi kaka mpona koqualifier baninga, mpona kofinga baninga. Ok, c'est bon. Soki ezalaka pe pete mpe bosala yango ti soki ezalaka facile à faire, soki ezalaka facile à diriger, essayer fait, essayer mpe tomona bi tomona retour. Mais vous parlez ka des choses na mosika te. Fo boozaka te, boozaka, bozala mpe mibali na basi ya nguya, bozala mpe basi ya tembe pene bandima bo asima. Il faut asime, oh bébé, il faut asime. So oza mobali ya tembe, oza mwasi ya tembe, mwasi ya tembe, mobali ya tembe asimaka ti asime makambo ti suka, asime makambo ti suka. Lelo Jérémie abi Jérémie akoma akoma lobaka makambo na ngambo asila. C'est que Jérémie te aopesa exemple nyonso ekoyela ye. Jour pe exemple ya tata bele koya koloba. Lokwa exemple ya tata bele ezoya pe te soki asala nini. A créer likambo aloba te. Oh, ele likambo aloba te. Likambo tata bele aloba ta créer ka eloba lango tata bele te. Abe eloba lango sila tout le monde est hypocrite. Émission ya Vincent Chiluze ezali. Jour pe Jérémie akomona kabike eloba lango ata tata bele moyo ebimaka mpo na mutu nyonso. Akolobela yango petit. Jour akomona eza important apesa exemple wana. Mais lokwa lokwa amoni eza important te. Lokwa na place yango esengeli atya avandisa libanga wana eza ta avandisa kaka bivandisa avandisa. Non non. Aza mpe obligé te avandisa tata be na libanga. Aza mpe obligé te mpo ntango bato ya tata be bafingaka ye, ye tata be amonaka te. Elle est informée de tout sauf de rien. Elle voit tout. Eboti aboki jeton moyema mpona moto aboki yango pourquoi? Amonaka ti. Eza jeton. Tala, interdit de pleurer. Obwaki jeton, babwaki lo jeton. Jeton moto akolela te awa na kina. Toza na zone ya turbulence. Toza na zone ya turbulence. Jeton, on est interdit de pleurer. Otonga, ndima ke obwaka, babwaki yo jeton. Ndima jeton sala semblant. Mela, mela silamisine, misilama. Fo bomela basilamisi, bomisilama mpo moto akotunisa moto makambo aza te. Mpo so otunisi makambo, totunisani makambo. Yoka Jérémie napesaki exemple na monoko kani. Koseka na nga oyo omonaka ebimi mabe. Wana babiso oyo. Esekeli oyo. Boya e makambo eza. Likambo nene boye. Oyike yango nazalaki boso nalekani boye natali kaka na kwana Jérémie avandi so babi toboli yo mpo lobi okokosala mosala te. Ya solo. Biso nyonso bana tata moko mama moko tokopotana kaka esika moko. Mokili nde ekomi mabe. Bana papa moko, bana mama moko. Eya pe message. Eya pe message jamais bi bo changer te. Bo changer pe, bo bana papa moko, bana mama moko, bozaka boko potana ka boko ilo bo potana eyebana te. Nyonso na parce que po muninga ya SB esimbi. Lokola ya Jérémie esimbi, ya nga naza na angle mpo naza Habacuc. Naza na angle ba Habacuc. Moto moto aza na angle na ye. Nga na ya neti pasteur aoteya. Alobi Jésus Christ t'aime. Yo nde comprendre ndenge ayemako na ndenge nini. Na ndenge ozali to na ndenge faut changer. Moto moto azwa parti na ye. Nga azwi angle na angle na biso ba Habacuc. Bino nyonso bana tata moko, moto abanda, moto oyo nde bolobaka azwi na retard, c'est SB. Ye azwi na retard. Botika savourer kozali na retard, mais bino bato bozwa na kala botondi boaccumuler motema mabe pourquoi? Ngai moto ambongaka motema mabe te. Moto ambongaka motema mabe te, moto ambongaka na jalousie te, eza na haine te. Moto ambongaka na jalousie te, moto ambongaka na haine te. Moto akabaka azelaka retour te, azelaka Nzambe nde apambola ye. Yo oza na mbongo, oza na haine. Yo oza na mbongo, olingi bato bapafuka te, olingi bato bayaka kaka kolelaka na sa makolo na yo. Po yo oza nani na mokili oyo? Boniko ma chérie. Kaka esika moko. Mokili nde ekomi mabe. Mokili nde ekomi mabe. Mokili eza nango bien, bato nde. Kasi yango tolobi ti mokili ekomi mabe parce que biso tovivre na tosani tobetana. Tata ozala noka lokola mwasi ya nganga. Siko nalata nini po oyebaki nazwi? Olata nde ba grande dame balataka ti. Badoka ba grande dame nde balataka ndeni. Balataka. Omona Vanessa Batous te. Nalataka veste nalata. Yo na omonaka na veste te. Eh namona na Kenzo e na veste te. Liza McDowell. Mwasi Nzambe amona matanga te amona feti te akei. Amona amona te mona sere sere. Ah eh ma chérie. Abipe. Eh ndo chaki boye tosani tobetana. Nabangelaka nzoto oyo. Te nabange Liza e. Mais olobi da osala BBS soki bebe. Liza na mokili bato bazoyina nga kaka pour rien. Nakomi kobanga ti. Moto otia ndeko baboyino kaka pamba boye moninga. Ah, que passa? Que passa? Que passa? Komi kobanga ti. Moto otia loboko abeto boye nzoka nzube. Abeti ka atoboli toboli yo mpo lobi okokosala mosala te. Ya solo. Biso nyonso bana tata moko mama moko tokopotana kaka esika moko. Mokili nde ekomi mabe. Mokili nde ekomi mabe. Mokili eza nango bien batu nde. Kasi yango tolobi ti mokili ekomi mabe parce que biso tovivre na mokili tolingani lisusu. Nalingaka mwa mwasi oyo ya theatre oyo nani Sila. Alobaki tout le monde est hypocrite nzoka mokili mobimba ba hypocrite. Bon mokili mobimba bazalaka ba hypocrite eh. Ata yo mpo oza hypocrite bongo yo eh. nga mpe nananga hypocrite eh. Andimela nga mpe eh. Ata koseka na nga oyo omonaka ebimi mabe. Oyike yango nazalaki boso nalekani boye natali kaka na kwana Jeremie avandi so babi nanga avandi. Yebisa ngai moto asala fierité na bino mais bino mo bozobundisa ye. Yebisa nga moto asala fierité na bino mais bino mo bato ya Oyike yango nazalaki boso nalekani boye bozobundisa ye. Ana sens te, c'est la méchanceté. Yake bosepela lipambola ndeko na bino te. Parce que soki nde Jérémie azalaki, fai bino botombola Jérémie. Bokabela Jérémie pa babakusu mpe tolokota tozwa na biso tozwa en charge. Tosala ndeni. Bino bana tata moko bana mama moko bokopotana lokola bokoti mabumu différent. Mais botika libumu moko arbre kaka moko, tata be moko, boabela tata be moko mais bwana problème ya compréhension. Bolinga ba misu bazwa te ba dépendaka kaka na bino. Pourquoi la méchanceté vous êtes comme ça? Hein? Ba fanatique tout wana ya ba ya ba Mobutu, ya ba ya ba Belle, ba tout wana. Bolinga mutu mosusu azwa te kaka bino bozwa. Bolinga ba Jérémie bayebana te na Simba kaka bino boyebana na Simba. Bongo bokanga succès, succès bakanga te, succès ezalaka éphémère. Succès ezalaka éphémère, succès esilaka, succès echangeaka, succès succès eza rotation. Succès eza rotation ma chérie, s'il vous plaît, faut yeba. Succès eza rotation. Lelo yepa na yo, lelo yepa na ye. Succès échangeaka ke na tour de rôle. Succès ezalaka esika bato tokangaka esika bato non, succès faut emataka ekiti ekiti emati. Yo ko confisquer succès ndenge. Succès ba confisquer yango te. Eh yo ko français makasi confisquer. Yo succès ba confisquer yango. Succès ko confisquer yango te parce que so confisquer yango be liboma. Ba confisquaka succès te, succès mataka ekiti ekepa oyo ezongi epa oyo ekepa oyo ekepa oyo. Yo ko succès chaka succès pa na yo moko non non na ndeni bébé. Na ndeni bébé. Nde aujourd'hui lelo topesi si la raison abaka tout le monde est hypocrite. Tala bongo en vouloir Jérémie. Al asala théâtre abwakeli oyo abwakelaka belle ba jeton. Akobwakela belle jeton sur quelle base? Belle aza mama Jérémie aza mwana. Mais soki pe na zonga baloba ya bijou. Soki mwana leki akoba manquer mokolo respect, c'est que mokolo faut tia rigueur. C'est que faut belle tia rigueur. Ndene babwake ba jeton, c'est que aza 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 ne faux vrai. Soki moto abwaki ba jeton, c'est que aza oza faux vrai. C'est que Jérémie comprendre que tata nazaka faux. Lokola azaka faux comme tindika tshaka yo photo keno ka ndenge ya jeton. Ayo to tisela bikala na ba ofinga nga na ko s'occuper kana ni yo mo numéro 1. Ozwa jeton, il faut ozwa jeton, ozwa jeton te ndeni. Oh ya yo ozwa jeton te po na mboko. Te bébé faut zwa. Ma chérie. Oh seni. Okomi ne papa biso jeton te faut zwa jeton pa ngingo. Akaka na jeton ngingo. Jeton ezalaka bongo faut zwa jeton. Et surtout soki oza faux, okomprendre ata ata moto alobi ndenge ya mabe to kasi moto alobeli kaka yo. Ba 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 na yo te, mais lokola oyebi oza no faux vrai. Loko oyo baka ngani naka faux vrai boye, se balobelaka nga. Lelo ntango Jérémie, Jérémie asala film, elobeta ye moko, nakoseka Jérémie ya pamba. Ekomeli problème. Nakobelaka ma chérie, abanda na masido awa. Masido, masido. Oyo ba abwakelaka belle. Kaka bino ba mikala bena bene bene bokomisaka belle na niveau ya Jérémie. Kaka bino ba soi-disant ba communicateur na ba communicatrice nde bokomisaki na niveau na ye. Et so bino bato boyaka classe na retard oyo bokota famille libota na retard, bona problème ya compréhension franchement. Ezala basi ezala mibali, bona problème ya mitu ba nerf esota bino te, bona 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 problème ya mitu to peni, bona baboma kokwa. Franchement, je comprends pas. Hein? Pour la comprendre bino peut te. Parce que so so boza la maîtrise ya likambo boyebi. Oyo bosalaka. Bo bo bongo boko niveau te ko comparer Belle na Jérémie. Bo comprendre bonde. Bo comprendre nde pas Jérémie za mwana Belle, ba Belle c'est ma maman. Parce que tama bino bo bino bo boza bwana bwana bo bo pesa ko manquer batu bo mona ndenge wa manquer le mutu te, bo bito kota na Jérémie. Parce que Jérémie beka ko kota na la salle blague na bino na ta pesa ngo espace te. Aboyi. Aboyi abeta na mambo ekaki paka kuku. Elle fait sa vie bonnement. Il fait sa vie bonnement plutôt. Mais bino kaka so bovandi kaka wana. Jérémie abwakela belle ba jeton. Jérémie omoni funa belle ote. Mo makolo poussière. Oh belle. Oh boy, oh belle. Oh amona fête te, oh belle. Amona matanga te, oh belle. Est-ce que t'as une belle kati mama? Abika bi alobi kaka ke biso bana tata moko bana mama moko to ko potanaka. Eza message. Ba comédie ba passaka message. Yaka ba vie na bango, yaka ba histoire betela bango, ya ba histoire pe imaginaire. Oh ya théâtre ya ngwana. Théâtre ya ngwana. Okanisa eloko osala, otiango mpe na scène, oviva eloko, otiango na scène, oye oza auteur, oza mpe compositeur ya likambo, otiango na scène. Où est le problème? Où est les valises? Tcha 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 tchao. Oh, boko boko vouloir et pourquoi? Boko vouloir et pourquoi? Est-ce que le boko vouloir Jérémie? Qu'est-ce que Jérémie a fait? Il y a des si mauvais, il y a des si mauvais, bo matise minyati, bo matise nkolo, bo memise kuruze ya mafinga. Oh, boniko. Veste nalata, yo na omonaka na veste te. Eh, namona na Kenzo e na veste te. Liza McDowell. Eh, boni boye? Mwasi Nzambe, amona matanga te, amona feti te, akei. Abi mpe. E nde otyaki boye, tosani tobetana, nabangelaka nzoto oyo te, nabange Liza e. Mimi olobi da osala BBS soki bebe. Liza, na mokili bato bazoyina nga kaka pour rien. Nakomi kobanga ti moto akotia loboko abeto boye, nzoka anzube abeti ka atoboli toboli yo mpo lobi okokosala mosala te. Ya solo. Biso nyonso bana tata moko, mama moko, tokopotana kaka esika moko. Mokili nde ekomi mabe, mokili nde ekomi mabe. Mokili eza nango bien, bato nde. Kasi yango tolobi ti ekomi mabe parce que biso tovivre na mokili, tolingani lisu. Nalingaka mwa mwasi oyo ya théâtre oyo, nani, Sila, alobaki tout le monde est hypocrite, nzoka mokili mobimba bahypocrite. Bon, mokili mobimba bazalaka bahypocrite. Ata yo mpo oza hypocrite, nga mpe nananga hypocrite. Aondimelanga mpe. Ata koseka na nga oyo omonaka ebimi mabe. Oyike yango nazalaki boso, nalekani boye, natali kaka na kwana Jérémi avandi. Ozolata no bilatalata, nozala naoka lokola mwasi ya nganga. Siko nalata nini mpo oyebaki nazwi? Olata nde bagrande dame balataka ti. Badoka bagrande dame nde balata ndeni? Balataka. Omona Vanessa Batus te? Nalataka veste nalata, yo na omonaka na veste te. E namona na Kenzo e na veste te. Liza McDowell. Boni boye? Mwasi Nzambe, amona matanga te, amona feti te, akei. Abi mpe. E nde otyaki boye, tosani tobetana, nabangelaka nzoto oyo te, nabange Liza e. Mimi olobi da osala BBS soki bebe. Liza, na mokili bato bazoyina nga kaka pour rien. Nakomi kobanga ti moto akotia loboko abeto boye, nzoka anzube abeti ka atoboli toboli yo mpo lobi okokosala mosala te. Ya solo. Biso nyonso bana tata moko, mama moko, tokopotana kaka esika moko. Mokili nde ekomi mabe, mokili nde ekomi mabe. Mokili eza nango bien, bato nde. Kasi yango tolobi ti ekomi mabe parce que biso tovivre na mokili, tolingani lisu. Nalingaka mwa mwasi oyo ya théâtre oyo, nani, Sila, alobaki tout le monde est hypocrite, nzoka mokili mobimba bahypocrite. Bon, mokili mobimba bazalaka bahypocrite. Ata yo mpo oza hypocrite, nga mpe nananga hypocrite. Aondimelanga mpe. Ata koseka na nga oyo omonaka ebimi mabe. Babiso oyo oseki, oseki mabe. Ah, naseka nini? Naseka be, naseka na motema na bo bakabela koseka nga mpo naseka na motema, euta na libumu, emata na mongongo, ebima na monoko. Naseka na nga te, na problème na bato. Naseka nango nga nacoli bango nga dekare, nasala nini? Nga noki kondima bakuna ye mboka mobimba. Eh, mabe nasali bango, nga monake ina mpenza. Nani akoki kondima bayina ye mboka mobimba? Boyinaka Jérémi ka pour ye. Jérémi asala bino nini? Jérémi asala bino nini? Asali gag na ye, alobi makambo nde bayebi. Boyoki boalatisa yango, alatisa yango tata Bel. Boma kolatisa tata Bel makambo so ayebi moto makolo te. Tata Bel, faut faire très attention. Bamikala no baa pembeni wana, boma kolatisa makambo so yebi moto na makolo te, mpo bakoya kolatisa likambo so moke, olatisa likambo moke. Hey, qu'est-ce que que pasa? Omituka na village kaka ke pasa na ke pasa ke ke bwachin lekela bika ke pasa po ke pasa. So ekoti na dossier, komi dangereux. Ke pasa so ekoti na dossier, faut silama, faut banga. Oyike yango omonaka na veste te. E namona kasi bozwi. Nazwi nini? Nanu mpo ozwi te, mpo elateli no na échange te. Ozolata no bilatalata, nozala naoka lokola mwasi ya nganga. Siko nalata nini mpo oyebaki nazwi? Olata nde bagrande dame balataka ti. Ah, badoka bagrande dame nde balataka ndeni? Balataka. Omona Vanessa Batus te? Nalataka veste, nalata yo na omonaka na veste te. E namona wana Kenzo e na veste te. Liza McDowell eh, mwasi Nzambe amona matanga te, amona feti te, akei. Eh, abipe. E nde otyaki boye, tosani tobetana. Nabangelaka nzoto oyo eh. Te, nabange Liza e. Mimi olobi da osala BBS soki bebe. Liza, na mokili bato bazoyina nga kaka pour rien. Nakomi kobanga ti moto akotia loboko abeto boye, nzoka anzube abeti ka atoboli toboli yo mpo lobi okokosala mosala te. Ya solo. Biso nyonso bana tata moko, mama moko, tokopotana kaka esika moko. Mokili nde ekomi mabe, mokili nde ekomi mabe. Mokili eza nango bien, bato nde. Kasi yango tolobi. Eh. Hey, attendez, pardon. Eh. Mabe parce que biso tovivre na mokili tolingani lisu. Nalingaka mwa mwasi oyo ya théâtre oyo nani, Tila, alobaki tout le monde est hypocrite. Nzoka mokili mobimba bahypocrite. Bon, mokili mobimba bazalaka bahypocrite. Ata yo mpo oza hypocrite. Eh. Nga mpe nananga hypocrite. Eh. Andimelanga mpe eh. Ata koseka na nga oyo omonaka ebimi mabe. Oyike yango nazalaki boso nalekani boye, natali kaka na kwana Jérémi avandi so babi nanga avandi wana ngai na Donc bato balingi nafanda kaka nga moko. So nafandi kaka na mutu, toseki na mutu wana, ebimi mabe. Eh, oyo sepeki national. Masido, Masido.